Jeudi 27 octobre 2022, batata mama balandi ya Canal Q télévision mbote pe boyi malamu na basango lokota ya lingala uyibenga mingonga beti ya télévérité sima motango nde bokolanda mono ya basango. Tufungola basango na politique pour nakoloba eti tata mokonzi kolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomaki Mbujimai na province ya Kasai Oriental mokolo ya jeudi 27 octobre 2022 pour nakosala clôture ya forum makutano 8 pe lisusu kolondela lolenge nini misala ya botungi banzela pe biloko ya ndenge na ndenge ezali kosalema na Mbujimai pambati moko abaki bonko lancer yango lors de la dernière visite na ye kuna Filo Chimuta pour na détail. Si ma passage na ye ya suka na sanza ya décembre 2021 na Mbujimai, tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wapi asalaki lancement ya ba travaux ebele numéro 1 ya RDC anyati lisusu mabele ya Mbujimai tina ya visite oyo ezali kosala clôture ya 8e édition ya forum makutano oyo ezalaki lancé na Kinshasa pe ko visiter ba différents chantiers oyo atikaki na nzela presque na ba secteur kilikili lokola ba travaux anti-érosifs, banzela, ba université, ba école, ba hôpitaux, pe na secteur ya approvisionnement ya mai. Lisusu, ba travaux élargissement pe modernisation ya piste ya aéroport ya Bipemba oyo ezali déjà remarquable pour na moto nyonso azali kokita Mbujimai. Piste oyo ekoki ko accueillir ba porteur ya minene pour na ba vols nationaux pe internationaux. Ba route principale ya chef lié ya Kasai Oriental ezali en pleine réhabilitation. Bavni oyo bukanaki na érosion ezali reconstruite pe balukeli yango nzela pona évacuation ya mai. Tobosani te kotanga ya infrastructure mususu lokola hôpital post-colonial ya Grand Kasai wapi ba travaux na yango ezali exécuté na hauteur ya 70% pe ekozala livré na début 2023 kolandisa mabatongi. Mosusu ezali hôpital ya Muya kaka na commune ya Bipemba oyo ezali complètement modernisé pe ekozala remis en service na décembre 2022. Lisusu château d'eau oyo ekosala ete bana ya Mbujimai bakelela lisusu mai te. Ngonga ebeti. Bakaka na basango ya politique pour nakoloba eti tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo auti bongo konome na nzela ya ordonnance présidentielle ambassadeur extraordinaire pe plénipotentiaire ya République démocratique du Congo na ekolo Angola na kombo ya Kalala Maiba. Ordonnance yango etangamaki na télévision nationale Yannick Mulengo pour nakobetsa ngonga. Cette ordonnance présidentielle qui vient de nous parvenir, ordonnance numéro 22/206 du 25 octobre 2022, porte nomination d'un ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République démocratique du Congo auprès de la République d'Angola. Le président de la République ordonne, article 1, est nommé ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République démocratique du Congo auprès de la République d'Angola, monsieur Kalala Maiba. Article 2, le précité bénéficiera pour la durée de ses fonctions des indemnités et avantages prévus par l'ordonnance portant règlement d'administration relatif au corps des diplomates de la République. Article 3, sont abrogées toutes les dispositions antérieures contraires à la présente ordonnance. Article 4, le vice-premier ministre, ministre des Affaires étrangères est chargé de l'exécution de la présente ordonnance qui sort ses effets à la date de sa signature fait à Kinshasa le 25 octobre 2022. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Jean-Michel Sama-Lukonde, Premier ministre, et pour copie certifiée conforme à l'original, le 25 octobre 2022, le cabinet du président de la République, Guilain Nyembo Mbujimai, directeur de cabinet. Correspondant Nabiso na Ituka ya Beni na province ya Nord Kivu jina Ivo ya Paluku azalon kubetsangonga pour na kosala etchadelier ya affrontement entre ba FARDC pe ba rebelle ya AM23 oyo bazali kondongwa na makasi na cité ya Bunangana na territoire ya Rutshuru pelisisu situation ya ba déplacé oyo le Belingi penza na nzela ya alo ya Yannick Mulengo.
lelo mokolo mwa minei bitumba monene bandaki na tongo mwa lelo kati ya bai mapinga mwa FRDC na bai rebelle M23 babandaki ko atake penza ba position nyonso ya FRDC ko kanisa eteke bakolonga kokotati na Rugare, Ruchuru na Kiwanza, Nzela National numero 2, Goma, Butembo, batandaki penza ko kamba nzela ina po kokata pe ba mouvement ba trafic. FRDC mataki na makasi ezalaki kaka na kati ya ba position mwa bango na Rwanguba na Kabindi na nzela ya kokende Bunangana. Bazongelaki enzela nationale ina babandaki kondima eteke bi ba trafic e bandela lisusu po rebelle M23 lingaki atia mulunge na kati ya bai trafiquant to bao ya ba voiture ba bengaka ya leo pona bao bayebi Butembo Beni po yango nde memaka bato na Goma mokolo moko bokomi bakatanaki bakobaki susu na ba voyage na bango te. Après wana penza na moi nde bakobaki tango bakambia biso baoyo bakengelaka population bazokoba na bitumba FRDC bakimisaki bai rebelle ina. Tozoebisa na bino eteke bitumba monene ina emeki kozala nanu mwa malembe to moto ezomata lisusu makasi te na pokwa oyo po barebele ina bakimi toyebi te lisusu nini ekobimela lobi to na butu mwa lelo sino pamba te barebele ina bazolinga kaka kobimisa moto esika nyonso po ba embrye FRDC po na pe kokota na Bunagana na kati te yango ino pamba te na ba efoto basango otoza na yango tolengelaki po na bino na ba correspondant na basource na biso na Ruchuru kuna Bunagana bayebisi biso polele teke bitumba ezo ngengala na ba FRDC mwa biso nde bazo matana makasi likolo ya barebele ina penza bazo kima bazo kanga pe moko na moko mwa bango na za mwa bino kouta region penza ya Nord Kivu Beni Butembo Goma Jina Ivo wa Paluku pona Canal Kin Ngonga Ebeti. Tokobana basango ya sécurité pendant que le baïté réunion ya conseil ya sécurité des Nations Unies c'est maki mokolo ya mercredi 26 octobre 2022 na tina ko statuer na Italie situation sécuritaire na partie est ya République démocratique du Congo oyo ezali marqué na bozongi ya bitumba entre ba FRDC na ba M23 mingi pinza na cité ya frontière ya Bunangana pe bamboka a mususu Yannick Mulingo azongi susu kuna kubetsa ngonga. Situation sécuritaire na partie est ya école Congo démocratique nde ezalaki au centre ya masolo na réunion ya conseil de sécurité ya ONU mokolo ya mercredi 26 octobre 2022. Ba pays membre ya conseil ya sécurité ya ONU ba statuer na dossier oyo ezali marqué na bozongi ya bitumba na Ruchuru entre ba FRDC pe ba groupe terroriste ya M23 oyo ba occupé uta sanza ya juin 2022 cité ya frontière ya Bunagana pe ba village mususu. Sima ya présentation ya situation epai ya envoyé spécial ya ONU na région ya Grand Lac Wang Xiang a déploré boumeli ya ba activité ya ba groupes armés na est ya école Congo démocratique. Bongo représentante ya Russie Anna Evestineva a dénoncé bozongi ya bitumba entre ba FRDC pe ba M23. Pour la Russie, ba nouveau affrontement entre ba forces loyalistes et ba terroristes et M23 ezali ko bebisa koleka situation sécuritaire oyo ezali déjà ya ko beba na sous-région et sengeli ko eba eti situation na est ya école Congo démocratique ezali na influence ya makasi ndenge ba yebi na région ya ba Grand Lac nzokande bitumba ya ba FRDC pe ba M23 ezali ko pesa avantage na ba groupes armés illégaux ko intensifier ba activité illégale pe ko koba na ba attaque na impunité nyoso epa ya ba civil pe lisusu ko exploiter ba ressources naturelles ndenge représentant ya Russie a atalisi na conseil ya sécurité lisusu Russie esengi dialogue esalema
entre ba pays à Grand Lac. Situation ekozonga normal kaka na nzela ya minduki te kasi pe na nzela ya dialogue. Esengeli pe lisusu ko appliquer accord cadre ya paix, sécurité pe coopération na est ya école Congo démocratique. Ko bakisa pe lisusu na région ba Grand Lac. Ngonga Ibeti. Six hélicoptères russes P-27 drones surveillance des alliés matériel militaire Oyo République démocratique du Congo et Sengeli Azwa na Lombango na fédération ya Russie pour faire face na agression ya ba groupes armés na est ya République démocratique du Congo nyonso esalemi sima ya corps militaire Oyo mboka ya Vladimir Poutine et bakilon kotia mokoloto na République démocratique du Congo. République démocratique du Congo na Russie bauti ko signé contrat militaire moko oyo wapi mboka ya Vladimir Poutine endimi ko pesa Congo démocratique liste na lombango ya ba matériel militaire oyo kosunga pona ko faire face na agression na est ya République démocratique du Congo. Lokola 6 hélicoptères militaires russes ya sika kolongola lisusu 27 drones ya surveillance oyo République démocratique du Congo esengeli ezwa exécutif national ya Congo démocratique et outil ko budgétisé près de 230 millions de dollars américains sur les 4 ans au Kolanda pour la kosomba ba véhicule blindé ya ba combat. Ba négociation oyo esalemi na ngonga oyo République démocratique du Congo et outil ko finalisé na juillet 2022 loi ya programmation militaire ndenge Africa Intelligence etalisaki. Selon l'observateur rebelle, likanisi oyo Congo démocratique ezui ya kosomba bibundeli ya sika ezali signal moko fort oyo régime ya Tshisekedi est lancé na ba partenaire na nyonso lisusu na ba groupes armés oyo ba s'installa na est République démocratique du Congo pe bazalaka tango nyonso soutenu na ba voisins ya Congo démocratique. L'objectif c'est moko ya ko déstabiliser école ya Lumumba ya koyeba ezali ete Russie na bloc na yango socialiste endimi kozala allié de taille na ngambo ya République démocratique du Congo. Ngonga Ebeti. Voici les résultats du vote. Sur 381 députés qui ont pris part au vote, projet de loi portant autorisation de la prorogation de l'état de siège sur une partie de la République démocratique du Congo. 378 députés ont voté oui. 2 députés ont voté non. Un député a voté abstention. 2. Projet de loi relatif à l'activité et au contrôle des établissements de crédit. 380 députés ont voté oui. Un député a voté non. Aucun député n'a voté abstention. En conséquence, l'Assemblée nationale adopte les 2 projets de loi ci-dessus cités. Tokoba nabasango na bino na maimatali politiko ya ville province ya Kinshasa pour nakoloba ete ba député provinciaux topé ba ponami ya ville province ya Kinshasa bazaki bongo na séance plénière mokolo ya mercredi 26 octobre 2022 wapi ba votaki iyo proposition ya edi oyo ezali ko créer fonds d'appui ya basali bilanga ya Kinshasa puis susu ba yokaki honorable Peter Kazadi Eli Limba Oyo Ayaki ko présenter proposition de di na ye na Oyo Etali encadrement et fonctionnement de l'église na ville province ya Kinshasa Zalibongo capitale Congo démocratique Mifika Nambuma Fiston Mandungu.
Point Belezalaki à l'ordre du jour na plénière il y a mercredi 26 octobre 2022 dans l'Assemblée provinciale à Kinshasa. Na bokambemi à président Godin Poika Dimawe atikela ki vice-président Francis Chibalabala Kokoba. Yambo ba adopta ki pe ba vota ki ba différents rapports ya commission Ecofin. Totangi situation New Transkin contrôle l'agence provinciale de développement numérique ya Kinshasa. Bozui pe bosale liba plaque AKN ya ville ya Kinshasa. Bongo esengela ki batala tope ba travailler proposition ya mobeko ya protection pe encadrement ya ba culte na vie province ya Kinshasa ya moponami ya Lemba Peter Kazadi le biye moko e ko botola ba droit ya église te boyoka ye ndenge ya betingonga bato baza ko se plaindre ngai naza élu ya Kinshasa nafanda na Kinshasa nazali chrétien mais omona butu mobimba makelele na mpanza ndako mayola la pongeza te alors que ezosenga parfois mutu azalobi na examen azalobi na musala mais na butu alalité likolo makelele ya église edi na biso ezali ko prévoir ba mécanisme pona ko pekisa cette liberté là donc ezali pour encadrer exercice à liberté de culte bakokanga ede elota moko te mais to ko encadrer liberté na bango pour que basala yango na ndenge ete ebebisa liberté baninga te Baili à Kinshasa, succès qui plénière, na kondima lisusu rapport ya commission mixte, tangi PAJP Cofin, ya proposition ya dit portant création ya fonds ya appui na secteur agricole, na ville province ya Kinshasa, ya moponami ya Kasavu, Bumaglo ya Kabemba, Boyo Kangonga. Texte wana, comme ils ont voté, et au kende pas à gouverneur ya ville pour à mokoloto à promulguer ango. Et que na début pour un exercice budgétaire au janvier 2023 bah et aux na budget bah pour inscrire bah crédit pour que fonds wana ezwa bah moyen et bah na fonctionner fonds wana et ko aider bah tout ya bilanga na ville à Kinshasa ils ont concerné bah exploitation industrielle ils ont concerné bah exploitation familiale. C'est-à-dire au amike ba maman na biso baza na bilanga ba maraîchère ba maman baza au sala ndunda baza au sala mwa loso ngonga ebeti Société à présent bafandi ya mikondo na kingasani ya suka mingi penza oyo bazomi na zunga na terrain ya lipati bakani kosala marche pacifique mokolo lundi 31 octobre 2022 ti epai ya bourgmestre ya commune na bango ya Kimbantseke pona kotelemela pe kodonese comportement ya bapolisier oyo bayaka pe babengamaka ba ujana boyoka bango ndenge babetingonga na nzela ya singa Piliso Pembele. En tout cas papa tofanda na insécurité na baujana oyo général Kasongo ayi kotila biso na commune ya Kimbantseke na Kingasani na mikondo na lipate parce baujana parce la site nyonso acha papa wana tomona bango baza ba M23 ba criminel bazopotela biso na bandako kobeta na masasi pa mapamba kokangaka bapapa mibimba na ba 4h 5h batwakende kobotola biloko kokangana bapapa mikolo kobeta konyokola babike batumikatindaki bango général Kasongo bazobeta sete babike konyokwama biso toza bato oyo ya général Kasongo atuka toza na insécurité makasi aya kolongola bato na ye yoneke tovivre na bakuluna ke kovivre na bato oyo bazosala bamassacre ya ba M23 ce sont les milices baza bato te parce que policier akotambola ma arme de guerre azobeta yango si tokomi okota bandako ya partir ba 18h toza na bapalin lokola toza na esala ya guerre ndiye toza na couvre-feu président Fachi ye oza mwana mboka oza kinois sala recherche ya bapolisier oyo ya malamu wana baza bapolisier te ce sont les criminels baza bacriminel tuka toza pena na insécurité président Fachi luka ministre intérieur aya akita na terrain lipate boya kotambola na bino mpe bachaîne bokita na terrain lipate bokoyoka peuple ndenge akodéclare na makambo oyo baujana tozala lendi oyo général Kasongo akomona biso bapeuple congolais tolingi so baujana te na kati ya lipate no ujana lendi tozala na marche toyasila pa bourgmestre na commune nao todénonce epai ya bino presse boyoka ndenge tozosufrir na batata mikolo kokanga kobeta kobimisa na bamai balobi ke mikolosa bango eloko baza te baza basoda Kabila
soki obelaka bokono ya diabete paralysie to pozali na poison na nzoto esengeli kokende kokutana na lombango na maître bras de fer bolamu zoba oyo abetisi te mpona koloba ete ye abikisaka babokono wana nyonso na nzela ya bakisi ya bokoko. Azali bongo na micro ya yaniko molengo mpe ala bambalala kisima. Message de l'Angazali, dans le peuple congolais, na maladie nyonso ngana yako sunga na sunga batu ya paralysé na sunga mbasu AVC épilepsie maladie nyonso tu ya kindoki babeti yo oya molili ngana za ko salisa yango et puis bobo sanate na kati ya mboka oyo anti poison ngana za na ngona zo sa anti poison na ba continue so bozala bozika bozali boye ba kina za anti poison soko meliango mbala moko poison ko zo li susuté quel que soit comment donc nazo sunga batu naza na ntikake soko meli yango kake ko zo li susuté ata ndenge nini naza na ba biloko nazo salisa eza coutume ya biso ya bokoko ya africain ba biloko ba koko ba pesi révélation nazo salisa na biloko wana ngalo sa fétiche nazo la bokoko ya biso ya mboka kiti africain pona maladie ya poison na lingi bo memelanga be preuve mutu déjà na poison na nzoto na sisi na miso na mipo bomona naza na anti poison ya makasi ya kosangana te soko meliango ata quelque chose comment ba beso poison ya ndenge nini poison ekota suna nzoto te oyo bazali déjà bazomona be preuve ya makamba poison bazomona be phénomène zali ba continuer mingi ya mboka na biso bazali belé ba bomona makamba mona c'est salama mais naza na njili 45 arrêt la njiloise référence église de la foi avenue Bankana numéro 1 bis quartier 5 sur le maître bras de fer ba relaxer ndako. Numéro de téléphone est 090 11 43 654. 090 11 43 654. kolatisa ndoto na nzoto mpona kokende bongo États-Unis d'Amérique na nzela ya développeri esengeli kokende mbango kokutana bandeko ya cyber café Homme Saint-Joseph ozami bongo na 11e rue na commune ya Limité wapi bazali kosala nyonso kitoko résultat na yokutu koloba te nyonso eza assuré tala awa nde tozuningisa kota na page promotionnelle ya Ngonga Biti Bulanda bana ya Kinshasa, bana ya République démocratique du Congo, masolo ya développerie ya États-Unis et bandie Kobanda le 5 octobre ti le 8 novembre 2022 na cybercafé oye tindi bande konabino mingi na États-Unis cybercafé ya Basango Homme Saint-Joseph yango eze sika ya kobunga te soki otuni cyber oyo batu baganyaka pamba bakoyebisa yo eza na limité industriel 11e rue numéro 4 na face ya INPP ba numéro na biso yango wana koma pebenga tu oyo makambo ya passeport eza te oza na passeport te yaka kobetela yo kozala mburiete ndengo salaki ane passé okena cyber o bazo maîtriser makambo te babetelaki na bango yo te yango ozwaki te yaka na cyber café ya Basango bakobetela yo sans passeport ba avantage ya kobeta na cyber café ya Basango eza nini ya liboso prise en charge eza assuré na bandeli bien awa tozana prise en charge ya mibale tokopesa yo logement na États-Unis ya misato traitement ya photo tozo répondre na ba qualité pe critère oyo basengi na États-Unis et ya 4e suivi ya dossier biso moko tokosala suivi ya dossier na yo tina suka 5 personnel et lenda ba spécialiste nde bazo sala mosala na cybercafé ya Basango Homme Saint-Joseph. Cette fois-ci États-Unis epesi biso chance moko nano ezala te ko rater occasion oyo te yaka okobeta sans passeport obeta par-ci par-là ozwaka te yaka o biso famille na biso ezalaka na libabe yaka na cybercafé ya Basango Homme Saint-Joseph na 11e rue numéro 4 limité industriel. Pour notre famille, to saleli bino réduction ya mombamba. Pour l'instant na Congo, ya na cyber mokote eza na maîtrise ya makambo ya développerie lokola cyber ya Basango. Oza na posa okende États-Unis, yaka kobeta développerie na cyber ya Basango. Moto aza na mato ya koyoka, ayoka. Oya kosala erreur etalié. Ambum bum bum, matembi langa yako. Ambum bum bum, matembi langa yako. Cyber ya Basango Homme Saint-Joseph, makolo développerie. Formation ya bana na bino ezali ko dépendre na école nini bozali kotangisa ye. Papa, mama oyo vandi na tsango pe zinga yo moto zali na souci ya venir ya mwana na yo.
école moderne yango oyo complexe scolaire Gauger esika wapi ITP Gauger pe ezwami na quartier 12 avenue Laïque référence Soficom na boulevard Lumumba na Njili. Bâtiment ya kitoko oyo ezali remplir par condition nyonso mpona bana na bino batanga malamu. La cour to pe espace ya monene mpona récréation. Ba professeur qualifié pe programme ya solo reconnu na état congolais. Nyonso oyo ko banda maternelle pe primaire 7e 8e na humanité wapi bapso organisé ezali ebele. Choix na yo kaka papa okoki kokuta commercial pe gestion, biologie chimie, latin philo, électricité industrielle, mécanique générale, électronique industrielle, construction, coupe et couture, hôtellerie, nutrition. Yo kaka nde okoponela mwana na yo eloko oyo ye alingi kosala boyo kango. Donc résultat au moni ezali résultat à formation. La distraction a maquillé ezate, du coup on fêté 21 écoles. Donc c'est une grande école, ITP Gauger 100% sûr. Ezali qui est parents, école Bango ITP Gauger, c'est une grande école, c'est une ancienne école. Bako inscrit bana, la formation c'est nous. Kobo Sanate, complexe scolaire Gauger, avenue Laïque, na quartier 12, référence Soficom, na boulevard Lumumba, na ngambo ya commune ya Njili. Ngonga ebe. Bakomaka mokumbi mutuka to pe chauffeur na moto makasi te. Esengeli nde koyekola liboso mpona koyeba théorie nsima nde okoleka na pratique. Pona yango esika se moko ya sûr pona koyeba kokumba na talo moke pe na emo apamba ezali bongo auto-école style. Awa ba condition nyonso ezali réuni. Salle de cours climatisée, professeur qualifié. Oyo akolakisa bino théorie. Bongo pona pratique. Mituka ezali approprié pona koyekola kokumba. Wapi na molakisi na moyekoli bango mibale bazali na pédale. Kimambangu ndeko na auto-école style oyo ezwami na boulevard du 30 juin na complexe Mwananteba en face ya police ya circulation routière PCR na Bokuse entre BCDC et Grande Poste. Formation complète 4 semaines ya pamba, 10 jours ya théorie kobanda lundi ti samedi pe 2 semaines ya pratique 1 heure par jour. Formation accélérée 2 semaines ya pamba. Boyo Kangonga. Formation na biso accélérée wana de dépendre na disponibilité ya moto. Okopesa biso horaire na yo, biso tokosala programme par rapport ya horaire na yo. Pona ba entreprise auto-école style abazali pe kosala recyclage ya ba chauffeur, perfectionnement ya kokumba, test ya recyclage, test ya embauche to pe test avant bozo ba chauffeur na mosala, test ya sélection, sniff système, code de la route, formation particulière. Pona koyekola kokumba malamu ndeko pona auto-école style. Kobo Sanate na boulevard du 30 juin en face ya PCR entre Grande Poste et BCDC. Osa lokola ngai nebe ko kumbate maire na commune auto-école style awa espace ya 1 mois donc 4 semaines nebe ko kumbate na bini na nzela sans problème. Boti kamilimo ya vie la kisangai na kosomba 1 litre. Ou koti auto-école te okozwa pe permis de conduire te. Ndenge état de droit esengi ngonga beti. Soki bosepelaki na édition mokolo loboloba merci na elle professeur Sardi Dimbo azalaki bongo nsima ya caméra merci pe lisusu na alabambalala pe Christian Makutu basimaki montage kasi édition esimamaki bongo na inika Mulengo Petit mais costaud kimia yankolo o mabuta na bino.